Eto yezo koye sala kama kelele koleka zam. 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 En tout cas, qui est bien. Ma promesse, on a la promesse, on a réalisé. En tout cas, l'espoir, on a réalisé. Souci n'est pas que mon dans la famille, on habite dans la cime. Donc je suis là pour tout le monde. Il faut éviter les mabé, il faut tout tambour bien. Il faut te dire que ça mabé, il faut que qui mayango. Pour tout comme on a âge et ça va bien. Famille et ça n'a pas si, ça va pas Carlos. Ndengoye awa otiki mikili oye eza parce que pour nous pesa bango force na ligne opesa yango en direct liboso ya caméra pour esa mo bien. Ouais. Malgré que tous na mawa et à choc mais yemo baloba ke mutu na mutu azana arena e. Mais na osepela ka moi esengo po papa asali bana bakomi mikolo amoni pe bana nenyo sunde baboti boti. Donc yo peut retapera image donc fidèle pas et na image na ye donc sacrifice tout biso tout sali poto le lara papa quoi donc pour na bateau bazoloba matanga za fetité perte au kunde na simplicité donc Eto yezo koye sala kama kelele koleka zambo yezo bota. Ça c'est mouta ya bwende mbalo yo boko sambwa di. Boko sambwa loko la mbongwe sila. Ordon dada shiko monokata bilima bazongo. Moto makelele na bokila nyama koki maye. Agence Makolo Pasi Eric Lopez. Moutaye kadi mabokete. Nami asuta mama chuchwe. Coach Vedou Zayibenge. Sangola Congo Brazzaville. Bokula kaye. Ingénieur Dominique Lukeba. Brita kapa. Staff Resaka Djibil Ndombe. DJ Air Love Patrick Dekanga Yabale Himalaya. Francis Bokungu. Abel Maya. Adida Dollar. Nico Kaile formateur des boss. Boss Djouma Nalukapa. Yagaus Kebe. Charlie Pepo na Pepo, remontada, inspecteur Afonso.
Atamaye ningani nanya bwakayo nakila yo mutima nakila yo mutima nakila yo mutima na wenze natikali isole na kwisi Goliath basopsone ngaye balobina envie itina ye o na kimi masumo bakati Atamaye ningani nanya bwakayo nakila yo mutima nakila yo mutima nakila yo mutima na wenze
Aleluia, povo de Deus. Amém. Aleluia, servos do Deus vivo. Amém. Estamos aqui, não é numa festa de aniversário ou casamento. Estamos aqui num óbito. Óbito que se pauta na própria palavra de Deus. Do pó vieste e do pó voltarás. É uma realidade que nós temos, é dura, mas temos que enfrentá-la. Por isso hoje estamos aqui para levar na última morada do nosso amado, querido pai, irmão, esposo, companheiro, servo, cristão, que em vida se chamou Carlos Agostinho Gabriel Malungo. E como a vida da pessoa não vem só do nada, não termina do nada, tem um historial, então nós vamos ler quem foi este Gabriel Malungo que hoje estamos aqui a lamentar e a chorar a sua partida, como é que ele viveu para aqueles que não lhe conheceram. Por isso preste atenção. E nós pedimos, mais uma vez, e agradecemos a presença de todos, irmãos e irmãs aqui. Aleluia! República de Angola, província de Luanda, bairro Golf 2. O assunto é autobiografia fúnebre. Carlos Agostinho Gabriel Malungo, filho de Bernardo Malungo e de Domingas Jaime, nasceu aos 5 de agosto de 1938 no município da Damba, província do Uíge, e como todo ser humano vivente nesta terra, teve uma vida de vitória, de derrotas. Entretanto, no caso de Carlos Agostinho Gabriel Malungo, soube e conseguiu firmar-se como filho, irmão, pai, avô, no seu tempo e no seu espaço. Neste contexto, ele foi esposo, casado com a senhora Engrácia Nsumbu, que deixa como viúva, com quem teve uma descendência de 6 filhos e 4 filhas, que são, no caso dos filhos, Gabriel Nsumbu, mais conhecido por Biga, Agostinho, Guido, Caro ou Carlos, Quiaco, Dani, todos com sobrenome de Malungo. As 4 filhas são Cecília, que é a primogênita, e que eu queria chamar aqui para todos verem a beleza daquilo que esse homem fez. Cecília, Lili, Ndita e Fató, com 35 netos. Aleluia! Amém. Portanto, deixa viúva e órfãos entre filhos e filhas e netos, conforme referido atrás, um vazio constrangedor, mas conforme diz a palavra de Yahweh, o Deus vivo, Carlos Agostinho Malungo volta ao pó com o sentimento do dever cumprido. Que Yahweh, Adonai, Jeová, Nzambi Ampungo, o receba no seu reino e que tenha um bom, feliz e eterno descanso. A família
a viúva, irmãos, filhos, filhas, netos, irmãos em Cristo, amigos, vizinhos, companheiros que até hoje não se cansaram de mostrar o seu afeto e amor à família hoje enlutada, que nos acompanham neste nefasto momento de luto e de dor. Apresentamos os nossos mais altos e sinceros agradecimentos. E que Deus tenha em conta o vosso grande amor por nós. Bem-haja para todos. A família Malungo agradece. Luanda, aos 26 de fevereiro de 2022. Este foi Carlos Agostinho Gabriel Malungo em vida. Aleluia. Muito obrigado.
motema nakela yo motema nakela yo motema Tegedo. Ter andar educar. Yeah, você tá bom. Não. esengonanga ke okolisi biso soki toboti otikila bakokona ya mikolo deja en tout cas kende bien bapromese nanga na prometteur otuna réalisé en tout cas espoir nanga yango wana souci na yo ezalaki ke motu moko atika na famille nga bita na simi ene malamu donc je suis là pour tout le monde oyo aza na besoin nanga nga nazali kuna papa merci. Ao nosso irmão mais velho, estás a partir com o dever cumprido. Para nós você não resta, porque os filhos da descendência estão aqui, a continuação tua. Vai em paz, estamos contigo até a consumação dos séculos. Aleluia. Um beijo perante nossa família, aquilo que nos deixa momento, eu e os meus irmãos que cá estamos presentes. Meu pai vai em paz. Toda força que Deus me deixe, mas estará sempre comigo. Vai em paz. Papa,
On est ici avec l'un de nos frères de Bigantsumbu, quelqu'un qui est déjà avec nous pendant un bon moment. Bonsoir, bonjour s'il vous plaît. Bonjour, bonjour. Est-ce que vous pouvez se présenter à tous les gens qui sont c'est-à-dire que tous dans le cimetière, il y a bien fille qui pas Carlos. Merci, grand journaliste. Ngai popeno nanga gela ofula. Ya donc tous dans ma makasi to kunda papa. Donc il y a bien quand mingi tous pas dans le la souci ça na katsa mte poto pete pena papa. Oh papa ya gampo te biga chumbu to ekabula mawana na biga chumbu. Moto surtout abika sala bena biga chumbu nde to se retrouver awa pena to kabula mawana surtout en tout cas merci pena. Depuis que chaque chose a son temps, le kola mutabota mwa pe mutakufa c'est-à-dire jour papa Carlos Koki puis na bela bambula. Nino ko ebisa bandeko batikali pour fortifier bango spécialement famille ya Bigantsumbu et na baninga o balinga Bigantsumbu. Bon, pour la famille à Bigantsumbu en tout cas, to senga binoka besoin courage, to bi que ezalaka pas makasi mais toujours nebi que nzambe na muke a kosunga, toujours courage, toujours bomoko, botika la pena il n'a fait la force ndenge papa avandi saka bino famille, ndenge botaka bino tikibino na bolamu bokabwana te. Donc il faut continuer à kotamula lokolwana to ko sala bien. Pona bandeko oyo to landi Bigantsumbu en tout cas tous abomoko, tout même les camerounais to bandeko ne bandeli tina suka et qui est bien pour Bigantsumbu pas satisfait et ça kitoko makasi koleka. En tout cas merci. Merci beaucoup Tolingo pesa mbote na moi de personnes. Ya mbote ngali boso na pesi les gars journalistes prophète Bigantsumbu mon père papa formé en tout cas tous awa na kata matanga ndongo muninga. En tout cas, merci Bélé. Donc, merci beaucoup. Vraiment, malheureusement, Biga Liwa est à départ déjà. Donc, ils ont cicaté, ils ont dit là, mon papa n'a pas besoin de tracer le chemin à Kolisibana et puis instruire dans les bons chemins. Il y a un moment où comme vendre Bigantsumbu. Donc, ceux qui perdent ça, le traçage a bien été, mais les autres, ils ont prêt très bon. Donc, alors, tu vois qu'on est en air. Donc, on a bien fait, voilà, malgré ça, la moi pas si pour mon a superté donc to kabonye na musune mais na molimo tout ça na parce que papa moro apporter ba conseil à bien père na biso même ba jeune garçon tout ça donc voilà. Mais apparemment nakati makambango on dirait qu'à moi ko loba maloba meye Bigantsumbu ça prêtre confirmé mais netika moi qui songi netika s'occuper famille s'occuper ba connaissance netika makambo simbati na ligne opesa moi loba moko be pa ndeko ba ko tsa que pas fitol tour makambo ce qui prêtre abimisa ba simba ba frère talaga yo Carlos Kabalo. Eza matanga batu fa balo batu tout ba rozala pour Bigantsumbu te donc moniga liloba onde konanga gelo fula to loba donc il y a importé zara kozala na bolingo donc moto a pesa ta moi 5 moto msu pas pesité mais sali sacrifice au lugara te lo rango somba mai donc il est pas important batu tout ba contribuer financièrement te batu msu ba rochapeka stratégie donc yo pe rochapeka image donc fidèle pas y pena image na ye donc sacrifice tout biso tout sali poto le lara papa quoi donc pona bateau bazoloba matanga za fetité matanga za fetité perdre au na simplicité donc ba pantenta qui prêtre za thème oza très important toye donc na dernière place to sombeli père na biso y importer za to tiki na kimia biso pe to zongi na kimia mwambote la bandeko bazolo na biso na RTVS mote na opesa ya liboso et na opesa famille na ngamoko donc Anita Kabalo na nenga Luanda na opesa kaka sele l'unique moto na ngana zaranaye déclaré international donc Diego Lema Chara Nzambe donc voilà na Smith Sina na bosanité motema ya Karine Ngombo donc voilà c'est tout. Merci beaucoup Carlos Kabalo Stadine Tolobara. Malamu okende sika matanga kende sika feti parce que sika matanga yo reçoit tant ko réflexion bande ni osengelo za la lelo pour le bio za la bien c'est dit bazolo bela combien papa Carlos c'est ça parce que aza papa o akende États-Unis ko sala mbula mobimba ake asali 8 mois en Allemagne asali 2 ans na kati ya France parce que aboteki moi na Bigantsumbu c'est à dire zala malamu na batu pour ça la bien quoi donc boza na biso connecté parce que évidemment automne la binango tisuka quoi bobenga biso na ba numéro e est affiché wana ou soit vous faites 00244 pour vous qui êtes à l'étranger 942 994 656 je répète pour une bonne audition d'ailleurs ça affiche ici bas 00244 942 994 656. Malamu parce que malamu pour la rater le bat tondi par-ci par là
pour rendre le dernier hommage et pas papa Carlos, papa ya Bigantsumbu et délégation et aussi Europe na Bigantsumbu ça awa. Bon niveau. Malam. Est-ce que vous se présenter na bateau ba yebioté parce que vous yebivier ou se présenter pour ça la bien. Ouais, ngai Ntsuka Tsubak. J'habite en Suisse, en Suisse, na Jura d'éléments. Je vais vous présenter donc délégation en Suisse côté à Jura Bernard. Tant que yo moko monaka Bigantsumbu mutuna yo azosala makambo et kokunda papa avec honneur boy yo moko le bela koni. Ngai lobela nga tout d'abord félicitations à Pesare pour Azamaka Citro et puis ezangoya nzambe o bapesi eza étoile et pour nous na mutunyo sauté mutunyo soko meko meka mais yango tenzele zo pesa ngote mais eza étoile nae donc il faut kotika mokili ndenge ezotambola na ndenge nango. Merci beaucoup famille ezana pasi auti ko bungisa papa Carlos ndengo ye awa otiki mikili oye eza parce que pour nous pesa bango force na ligne opesa yango en direct liboso ya caméra pour esala mo bien. Ouais. Malgré que toye tozana mawa et à choc mais yemo alobai ke mutu na mutu azana arena ye mais na osepela kamwa esengo po papa asali bana bakomi mikolo amoni pe bana nenyo sunde baboti boti et puis amoni bana nende bazosala eza esengo mingi yangwana donc papa akevema na esengo donc malgré biso batotikali na pasi. Merci beaucoup. Lokola ezamwa lisolo ya muketo lingo pesa mbote surtout na bana poto et ça la bien. Ouais, na pesa tout d'abord mbote na mwasi na ngai. La Dintsuka, belle-sœur na ngai, Jeannette Itafa et puis Santos di Jura, Konde na Delémont, ba petit na ba na Paris, Simolo, Debona, Apo, Mito et puis awa pe na Angola ba Ali, ba neve na nga ba Roli, beau-frère na ngai pasteur Meshak na koma benga e pasteur Defao. Merci beaucoup Sali Aouti Suisse pour koya kolelisa Bigantsumbu. Ali présenter moi message moka ba condoléances et pas ya bandeko oyo ba uti ko bungisa papa na bango. Condoléances na nga mingi na vie na nga Sumbu. Obenda vie na nga kati to sala ne masolo ebele. On moni na koyi na terre pour na vandisa masolo ndenge ezalaka. Comment na papa Carlos n'a plus de 80 ans kokufa pana yo ezolo beloni parce que yo sont jeunes. C'est que papa tambola qui bien. Basé belete ba comme na âge tous ba camarades, tous ba père musu ba suki ba 50 ba 60 mais ndenge ya kufi na 80 papa tamboli bien. Ça na li opesa maloba pa bandeko biso ba totikali parce que papa kelelo madame Sulobi ozatuna biso parce que Ecclésiaste chapitre 3 verset 1 à 2 lobi et là on est lokoza na tango nango poto sala bien to komasina âge pas photo sala ni. Liboso nanu il faut éviter ne mabe, il faut tambola bien, otoyebi ke ça mabe il faut ko kima yango. Poto koma na âge ezala bien. Moi mbote na bato yo lingara pe bato balingara yo. Ya liboso na pesi mbote na mama bana na France Dynamis. Na pesi lifanto na Tredi Mabanza fils à papa. Na pesi Exodi. Sans oublier bureau Allemagne HK toujours Mazoa. Yannick Tunga les monuments. Sans oublier Bakonza Dawa. Venanga Suisse, venanga Jay Masiala, G, Mokonza Dawa. Merci beaucoup, fidèle image.